Tolobi tokobanda na Matete po toyebi bana Matete lere batelemaka, monguna alekaka, monguna alekaka. Omoni bitumba oyo tozobunda eza bitumba ba parti politique te. Bitumba oyo tozobunda eza bitumba Congo, eza bitumba oyo eboma Lumumba. Po lelo biso Congolais tokoki ovanda na bowumbu te na mboka ya biso moko. Lelo biso Congolais Rwandais ata aza na munduki akoki kolonga biso te soki biso nyonso tosangani. Yango biso tolobi na cadre ya bitumba oyo President Felix Antoine Tshisekedi po ayoka mongongo ya bana Matete, bana Matete pe bakotelema na sima na ye mpo na kobatela ekolo, mpo na kobatela ekolo. Sikoyo bomoni Ndeko Diabanza alobi awa na mboka oyo Rwandais azalaka chef d'etat major general. Lelo ozomona na bitumba toza na bakokoso boka mokonzi ya mboka alobaka infiltration. Bayaya wana lere bayaka na 97 bayiba ba document na biso nyonso, bayiba ba strategie mpe bakotisa ya bango mbuma epola na kati ya ba mapinga na biso. Yango mingi mingi komona bo avance bo avance ti bomoni ka moto moko a trahir alakisi elongi. Est ce que makambo wana il faut continuer? Yango président Tshisekedi alobi tosili tosili kosilana na bango elakisi nini? Est ce que eloko eleki bomoko na makasi ezali? 100 millions de Congolais totelemi mpo tobundela ekolo na biso. Est ce que munduki moko ekoboma biso? Est ce que Congolais fa banga mpo na kobundela ekolo na ye? Boyoka bato bazoloba ah, mais président Fatshi a négocier kaka, négocier na nani? A négocier na baoyo soki bakomi awa bakoya na ba chef d'état major rwandais, toktasu na ba généraux rwandais na mapinga na biso. Makambo wana nyonso esi esili. Tokomi na système oyo biso ifo tobundela gratuité, tobundela hôpital. Mais kasi lelo bango bazomona e président Fatshi akomi ebongisa makambo ya bakelasi, bakomi kotala makambo ya santé, bamama koboto efele, bakomi kotala mapinga ekomi komata. Bato wana nyonso balobi e pardon, soki mapinga ya Kongo etelemi, est-ce bango bakoningana lisusu? Bango bakoningana lisusu? Yango bozomona bazosala biso bitumba, bazozwaka ba traître moko moko na kati na biso mpo bango babima neti baza bakongole oyo bazobundisa président Félix. Est-ce bakongole wana baza makasi? Est-ce bakongole wana baza na mandoki? Boyebake bitumba oyo bakosa bino te, eza mapinga ya Rwanda nde babundaka. Soki boyebi epo mboka na bango eza mboka lokuta ndenge eza boye, au moins ata 2000 3000 soldats rwandais bakufa na Congo na bitumba oyo depuis banda. Kasi bango tellement baza obsédé na koyiba koyiba, parce que budget ya Rwanda, moitié budget ya Rwanda eza mbongo ya moyibi ya Congo. Est ce que biso toza na besoin mbongo wana te? Est ce que biso toza na besoin te tobongisa bawenze? Toza na besoin mbongo wana te? Biso mo bakolo nkita, est ce qu'il faut totikela bango? Est ce que po baza na minduki nde faut totikela bango? Jamais. Yango tolobi biso nyonso te, yango biso nyonso tolobi te.